Soki Brigitte andimi, soki aboyi, ah, mwana asala te. Mwa Brigitte ya tosala yabi ya minene ya combien? Nga mokolo tosala bananu nasomba fasomba ya. Osuka na combien tokolonga ndambo wana? Epesa nga na kona nasomba ebele. Lundi so nakoya, nasomba 3 glacière. Donc oyo naye na mbongo de glacière, pesa na mpe ya bien. Nakoya su lundi mpo natala mbongo ekoki te mpo biloko mama lobi otindela ye mboto na ye loko otindelaki eturo wana. Ok, pesanga nanu boke ni tia na zwela ngai zwana tia kuna kuna bayina ngai ya bakoboma mpo na ngai te. Eza kogade famille te. Wapi petit mosusu ya mokuse wabie? Arate kope se nayeli kope kitoko, arate nango te. Na article nayelaki, nayeli ye tiombo na kopesa mpa nao. Ça va, ciao. Tiana wana, tiana oyo. Esali combien? Tie 5 wana. Zela ya kotana te, nakakela na. 200 000. Ok. Sikoyo ya katikati oyo mike oyo. Oyo bi combien? Oh, 20, oh, kuna 30. Yo attends, topesi nga combien? 30, pesa mibale 55. Zwa mibale na 50 ko. Toza ebele, nasomba ebele. Mpo na osonga susu. Ok, pesa ngai ya 200 000 mpe susu.